banzela mosusu mpo réussite fo oleka na litio. Sans humiliation réussite eza te. Mama nazoki yo conseil. Eya na banzela mosusu koleka omituni mouvement. Eza na mosusu butu mosusu ofanda kolala ozomituna. O ngai yo. Okokuta na nzela na bato mabe sans motema na soki eza différent nzambe akopesa nzela. Vraiment. Nazo bana polele. Oyo eza experience nazopesa bino cours sérieux. Epa na ngai ezalaka na faute te, batiaka faute de pembe. Oyo azotala toke. Oyo ekomela biso tu bere bere. Bonane yango kokoma nzoto te. Oyo emonani fete. Oyo emonani te ebonga. Soki ozwi mbongo moke obetaka masolo mpo bato ebele te betelaka bapire ya mosala boye na liko keba na quartier koto bamona kobimaka na ntongo bebetela mwa masolo ya mpasi bamona mosala na opa pamba okenda kasi na nga mama nakendaka na biki nazonga loka mekanisa mpe bisi camion maya biki fone mobimba biki nake nango ya sokema ezongi ebebi epuis biki nake ekufaka na yango bapesa etelo so bapesa etelo nde ekufi na ndiko pepula pepula mama oka mpenza lechec nake ezalaki lokola don na bana classe mosusu soko tomi na reti na batala sanga mosapi na mosika lokola moto asalika ya lechec ekoli ye ye telefone moko na sere akabelanga sikoyo telefone ngo nakanga sana na charge puis fo nafungola kolo nakanga donc nasombelaka yango scotch asako bakanga mbongo yango nde sécurité ya telefone kote bachargeaka ekufa avant na charge fo nabimisa pi pi so pile yango mpe kote nakende kotika batia na excitation batia na ngai deya zemi libumu evi evimba likoma nsima mayakangama eza te pile alata zema 3 mois. Voilà, merci fidèles chers internautes. Nous sommes à Kinshasa sur KTG Culture Africa, chaîne éducative, chaîne number one, chaîne numéro 1. Et ce fait la caméra source information. Kaka ndenge nayebisaka bino ke soki osabona na KTG Culture Africa, okozala déçu te, ba news ya bien, ba info réel toujours na émission na bino oyo bolinga mpe oyo bopréféra. Tokundola bosolo oyo ngai simple servante na bino Dorcas Ngoma nazalaka toujours wana pona ko presenter yango pona bino na plateau na biso ya mokolo ya lelo. Toyambi moko oyo bomesana kolanda butu lokola moi na plateau na biso, oyo abengami na kombo ya Pasteur John Lite ya Pete. Awa nde nayesaka bino esika toyaka kozwa batoli, esika toyaka kozwa ba conseil. Tokosenga na oyo aza na derrière camera, Sénateur Lutete, ofongoli biso plateau, ozwi biso invité na biso ya mokolo mwa lelo, Pasteur John Mbote. Mbote. Eh, bonne année 2024. Hein? Merci, très bien. Alors, lelo déjà le 28 décembre 2023, bientôt tokosisa année na biso 2023 2024. Okoyebisa bainternet nini balanda biso lokola mboni na KTG Culture Africa? Nalobisa bango ndenge ezomema biso, ndenge tozokende. Soki nalobi bazala na kimia, kote mosusu baza na baproblème. Soki nalobi ke Nzambe asala, mosusu déjà asalaki, mosusu baza na mécontentement tisi sikoyo. Mokili eza volonté ya Nkolo mokili ndenge azomema biso. Vraiment. Esengo na ngai nde merci na ndenge Nzambe azolekisa ngai na nzela oyo nazomona mwa esengo. Esengo nabetela kotolo na ndenge te kio na nginda te. Naloba mpe na repetaka, nazongela. Nalula Nzambe na sante ndenge apesa nga na to apesa nga neti valeur moko na komprenaka te. Ya solo wana. Soki omoni nde oyo otyola me nga mona sante ke naza à l'aise. Epesa oza comprendre. Ekota pasi. Eloko wana nde tika na ngai devise ya libela. Natalaka ndenge Nzambe alekisanga na banzela oyo lokola na classe. Baninga batikala baleka maye mayele. Zoba akomi te asilisa classe. Babiso demi finale ya vie. Otali ndenge akovivre mawa. Mawa trop. Nyonso soki otala oyo nakoma mawa. Bato bazoki elo mawa bango bakufa. Soki otali ngango nazotala bona ndenge kutu nazolende te posi aleka na ndoto nayeba te po pia pia. Seki. Pasi ya bongo nde. Nazoloba polele. Posa bona nde eleka to soki kaka tokoti janvier. Yango nde ba problème. Mais nakokima yango mpe te mpo toza bato. Esengo na nga so nakoti na 2024, Nzambe azwa lokumu. Nzambe azwa lokumu. Chaque année ezala na makambo moko ya sika eyaka na mosusu oyo bakwea. Vraiment. Permutation eyaka. Eyaka. Oyo babonga bakembaka. Bakangaki motema periode moko ntango ekokaki Nzambe afungolaki esi esimba. Conseil na napesi. Koya mutu eza pete. Voilà. Selon ndenge toya bato. Mais kokota na badestine makambo ya Nzambe fo kanga motema epona bilongi. Vraiment. Mingi batika na nzela, bayaki na nzela challenge, bakoki soma nzela te, batikali na nzela. Misusu batali moyen eza te, basede, bakoti na ndako ya Satan. Bamoni nzela eleki molai, bakenda mpe na pembeni. Ntango yo kotala e balingi basimbi ye, yango moni challenger akutanaka na baka oyo ekopesa ye leçon po akemba makasi. Faux challenger oyo akutana na badega te. Vrai challenger, faut kende banzela oyo yo moko sentir ke eyindi. Otali baningi, ozwi souci, otali baleki babongi, yo mokolo pia pia, na kokende wa wapi, na kokimela nzela nini? Yango nde makambo. Corona mpe esila, na kobatama na masque esila, mama. Corona esila, corona na masque ndeni ndenge na masque. Vie ya challenger. Vraiment. Ozala mwasi, mobali, eponaka te. Nzambe motalekisi yango. Eponaka te, eponaka te. Sikoyo na badouleur ya mpasi wana nde mpe ya biso sagesse ya kokóma mingi kosala makambo ya minene. Mama, nazopesa conseil. Vraiment. Kolenga moto abongi ava yo te. Na kamwe. Lenga moto oyo na suka asali nini nini, ocomprendre? Ekota pasi vraiment. Nde makambo toza na mwa yango 2024, kala te ezosila. Oseka, oseka te, mafu mabe nde liwa. Mabe liwa. So tokoti 2024, arenouveler championnat, ebandisi sika. Tokutana na okende na coupe. Nde na okenda ku, mpona na okenda ku. Twana lere moko fo oyeba. Ya solo. Yango moni nalobaka chaque fois, vie eza très compliqué. Kozalaka bita makambo ya bato te. Mwana na yo akozwa elongi na yo, me makambo Nzambe atie na kati na ye eza ya libota na ye te. Namona papa atanga, alingi kombo na ye mpe kendeki ya université. Soki otangi te, mwana mabe, komba papa ebe ebebi. Me mwana na pona nzela moko, soki otala osimbi mutu atifa miso na nzela soni wana, na suka akoma mutu nani koleka bato ata atanga. Ekota pasi. Makambo Efanda. Calcul compliqué, base réel. Yango omoni toza na vie moko, mama, mingi nde base retrouve na l'Europe. Soki otala, azali na pui te. Nazobi lokoleli. Soki moko abitanisi ndenge akoma poto, elekelaka Elekelaka. Azalaka na boti, akoma na poto, auta nango wa wapi? Yango moni nzela biso olingi olesi koma lokwa moto ala alangwe. Ona nde misuka. Olangwe evi te, okomona bapani ebele. Nazopesa conseil. Ekota. Moto akwiti abangaka ndako babongi te, kwa ye akwiti ere ya kolala mayakoma ngungi eza te wana to tikoti koma. Moto akwiti abangaka nzela kozonga na butu, tata basoda kuta ye azoye azoyemba. Azoloba ezomona ngo kaka nungunungu ebango ata ebona nango, me mbula mpe lobi ngai yeyo, donc mbula mpe komi chaque jour, chaque kasi heure. Bakati yo te. Mvula oyo yokaka très bien. Ntango topesaka conseil na bato nyonso ke kolengaka place ofandi te. Kisasa eza Kisasa. Ovanda na mboka, ofanda wapi, kote Nzambe aponeli eza place tokema lelo. Nayebisi yo, nabetaki tour na Kingabwa, natali bavideo batindeli ngai ya Cité du Fleuve. Mama, mai ti koleka bagenoux. Na Cité du Fleuve? Na Cité du Fleuve. Place oza spécial. Nalobi na yo, ocomprendre nga très bien. Otali bamai, nazokende bango mawa po ekoleli lisusu na kisa na Kisasa. Mosusu soki afandi na Kisenzo, afandi na Makala, so na nzoka kotala bango nde baco bacola. Nzoka nde kote tozolula mpe da danger. Mama, natali bato nde bazo, soki natuni bakiti na bambeki na bandako ase, bakofanda wapi? Et puis fleuve yango ndenge etondi, edéborde. Mabe, hein? Nyonso ezindi. Oh. Et puis ntina bakote ya TP. Ya solo. Oyo elinga wana ba TP kende. Ah, ah. Mama, osentir ke na ndako na bino meme ngando akokoko. Akokota. Oh. Azoka kokolela. Parce que bandako wana nyonso ase elingi. Nalobi na yo, nyonso elingi, et puis bamvula ezotika te. Ya bamvula. Bocomprendre? Te. Leka, kende na kote ya Sapo ya Bralima. Soki ozokende na poids lourd, mai moko ekati ekota fleuve. Omona niveau mai edéborde po sentir ke danger. Danger. Sikoyo toke suka wana Dorcas, kaka ndenge mvula ezobeta kote oyo ebindi na bapays mosusu lokola Babrésil, wapi mai eka ekauki. Makambo yango compliqué. Soki nalobi mokili ekoli, batiaka te tembe. Makambo yango compliqué. Compliqué. Eloko ezosala boye, lokoso ya koluka kofaire valoriser mutu. Donc tokomi kolandela bomengo na place oyo Nzambe atika zamba po epesa biso mopepe. Tokoti kuna, tokati banzete. Na kokataka banzete, banyama bakomi kokima, danger perturbe bisalasala, basachet, kotumba, kotumba, kotumba mingi ngema ntina mapata. Place ya kokende eza te, epesi letour ya mo ya moi. Ya. Tala bango oyo ndenge ezalaka na lelo ebebonde. Tokoli na Kinshasa, tokoli na mokili na mwa ezo tosanti ke mwa oyo ezalaka na ezokende komi mabe. Okomprendre yango. Volume yango ezomataka, tozalaka na 4 tokomi na 6. Okoma na poto, hiver ezalaka kokweya, eboya kokweya ekoma ndako. Ekoma kopona ba pays hiver. Ekoma kobima mingi na ba kote ya Suède, ba kote ya Russie, Ukraine, Pologne mpe ndambu, kutu France, Belgique, Italie nde ekoma kobu kobunga. Mama nazoloba yo polele. Oyo tozoloba mokili ezokende wapi? Lokoso ya mvula to gagner tokoperdre biso nyonso na mokili na mokili. Yo kaka bien Dorcas. Namoni comme si fin du monde ekoyaka te biso moko tokoboma mokili na kana eza Nzambe aye ayeba. Okomprendre yango mpe. Très bien. Tokoboma mokili eza Nzambe ayeba. Ya solo ko. Likolo ya lokoso. Lokoso. Tozonga na pays. Mama. Yokanga te. Election esalemi. Esalemi. Mama. Place natalaki ke bato bazo postuler mpo na kosunga pays te. Ya solo. Andaka bien. Mingi ba postuler mpo bayi bayiba. Dorcas petit moko azala na quartier na biso nabengi ye petit po apesi nga sukanga aza neleki na nga na mvula mama aza na boutique asalisa nabengi boutique mpo napesa ki kilo nazozongela mama eza nano ligablo mpe ezangi bamiliki ya manzanza na basardine eza nano ligablo kopi nini abeteli nayebi to nabakisa boutique na ye matake kopostile Mama, ah. mboka esisi biso mayele. Vraiment. Tokomi ko regretter pourquoi totangaki te. Eh? Nakende nga komeka. Nakamwe. Mama. Mais nga mwana kopostula te chef du quartier. Oh. Soki opostule na chef du quartier ozalaka na avantage ya babalabala. Vraiment. En plus, yokanga. Même donc grâce na zoba sérieux awa. Vraiment. Periode toza eza periode moko garde ye mama yokaka très bien soki okomi na 20 ti likolo maitrise moto akosa yo te moto exige yo te moto atoxike yo te bibembe na bato nyonso tomoni bazobunga bunga nzambe aloba bato nde tini bango bakili yo moko okoza na maitrise na yo me maloba mibali misato ti na famille etiki okende kokweya Ndenge nazali awa, nayebi bato babotama na famille. Soki nazwi, nakolamuse bango na moke oyo nakomona. Soki nazwi te, nakoforsaka te. Nga moko nanu nazwi te, nakokipe bino na nini? Na nini? Landaka bien. Mère Dorcas azopesa conseil ya sérieux. Soki ozokende na vie, kosala concurrence na motu te. Mema yo place ozokende. Vie ya lofundu etindaka moto azala minene akweya. Moto ya lofundu aprogresaka na miso bato bakoseka me na kati ma maka na mama très bon conseil ya très bien. Oyo amikitisa na azalaka simple. Akendaka ndenge aza ose kotyola kopi na ye nde lipa. Nazoba bino par amour. Namemanga na confiance moko koleka mais sans appui. Nakabelanga courage nalongola so soni. Naleka 5 fois 7 fois owolola owolola te. Koseka nini na kofinga evimbisa moto litutu lokola babeti ye biko bikofi. Ezalaka te. Owololi nga naza mpasi naza. Na koseka ozoseka nga nazomekameka. Kote kosimba maboko ebe ebetami. Lelo na nzela na nga kaka kaka Nzambe abi kofu kofungola. Nakutana na bandeko na bakamati ba ozolekisa lelo pa pamba mosala zoba eza te. Eza te mosala soki ezala. Nazoba na polele. Ekota pasi. Kote nyonso kokende eza kola formation Nzambe azotya yo. Okay. Yango omoni sepela komona nde soki ebeti okoti ata oza piaka. Chaque année ezalaka na un plus ya kofungwama. Okay. Tolia pete bima na 2013. Ntango nakokende ba 2011 2012 nakende nalemba mikolo ebaka to toke. Ba bisi komata komata na lembaki te nzoko na 2013 lupemba nzambe aka kosala na place oyo mayele esuki boza mba mbamba Vraiment. biso mpe soko sese Ekota pasta. asalaka mpo na kimosantu te Ok. asalaka na bolingo na mawa atalaka confiance euti na motema moto malgré asambelaka te mais persévérance ya likambo alingi nafo nafongola yango balobi esalemela yo ndenge oka okanisi oyo ozokanisa ekoya Ekoya. okokuta na nzela na bato mabe sans motema na soki eza différent nzambe akopesa nze nzela Vraiment. nazo bana polele Ekota pasta. oyo eza expérience ezopesa bino cours sérieux Ok. epa na ngai ezalaka na faute te batiaka faute libembe oyo azotala toke oyo ekomela biso tu bere bere ebembe mpo kosekwa te Ok. makambo nde esili oyo azotala fanda nabima moyebi na janvier na juillet natubela na novembre nzambe akolinga mosala kobwaka eglise na ngai onate mapango naka moyebi ka kala okama mabe. Efanda. Lelo toza yango omoni mama e azaka chene, azaka chene, nayebaka te kichene esila nazo mobala maloba adasi alliance te. Soki oza mobali, mobali libala eponaka te. Bana mpe bayaka na nzela moko. Mwana koki koya na désordre, maza na vérité, aki na linya malamu kolinga bana baye na nzela kwa normal. Biso toya mibango. Ya solo. Alobela o nga depuis tokola, soki otali kaka boye, perte. Mpe bisu na nde yipa. Elaki coupe na ngai ya perte. Nga mpe nazokende classe, nataka coupe moko. Soki otali, ondimi bakangi yango esika saki ekende mboka. Ozomona masusa na coupe lokwa libaya. Nazolobela yo nzela kasi na nga mama, nakendaka na biki, nazoka lokwa mekanisa mpe bisika camion maya biki fone mobimba. Biki nake nango ya sikelo ezongi ebebi. Et puis biki nake kufaka na yango, bapesa etelo. So bapesa etelo nde ekufi na ndiko pekula pekula. Mama, oka mpenza l'échec nake ezalaki lokwa don na bana classe mosusu. Soko tomi na reti na batala sanga mosapi na mosika lokwa moto asalika na l'échec ekoli ye ye. Ya solo. Okokimela wana, okoboya wana. Oboya wapi? Boya kaka bosaki ezali. Sachet ya vivre siko kali ezali oyo tozali yango na mvula. Oyeba sachet wana, so nga tosomeki aka ya 100 feuille ya 12 feuille na kata bapapier, esalika moke moke na kati onge esalika papier yango mpona okoma nini. Nga moko nazwaka te komena pesapesa bino kaye esika papa kanzaka nakomeli mingi bapapier esi esili. Mokolo nazwaka 10, mama, na tableau nakendaka na tableau na tia boye, etikalaka awa ti ndako. Nazobatela wana moto ekekoma te. Papa tali, ozoseka. Mama, nazobetela bashema yango. Moni vie tika nzambe amema bato. Ayaka na banzela bato bakomprenaka te. Amemaka bato na ye na nzela lokumu te, amemaka na nzela litio, akomemaka nzela voyage ya mboka kabelo bacamarade moko atina te. Me abomi avenir ya malamu na nsima po batya yo ka te. Akabelo na nzela ngola comme soki konyokwa ntoma na nzela ngola nde voyage ya poto pe pete. Yokanga très bien. Akabelo, mama, nazobana makambo ya nzela. Soko akabelo banzela ya mpasi ya misala, misala po bakabelo difasa mpo na famille fo misala, misala or na misala osalaka wana okokotisa nzoto kontu, okende bapoto kuna pe moko étranger. Ntango okosala bape oyo mwasi to mobali nde mboko mpasi oyo ozwi autorité. Makambo soki osala na mibali basala te, okembaka kala challenge biso bachallange okolelalela yango. Moninganaka na souci te, mama. Nga souci ezaka te. Souci na nga nakoma alobi Nzambe naza lipesa wa ofinganga otolo nazaka kuna te. Elamba kolata kutu nakipaka te, mama. Nasikotika na pantalon moko 2 semaines. Ntango takabelanga tricot na ntyela, nayeba ete tilelo. Ya solo wana. Abetaka lisolo garçon naza bapango. Barefula biso na Kabinda, bakanga biso na lavage po ezaka kotia unave Kabinda bayebi na Ngola na Ntigo unave. Bakanga biso, biso tozwa bakambi, babwaka biso na kade kasho. Mama, bazongisa biso ntina frontière na Mikutu, babwaka biso na ngambo ya Tshela po tolongwa wana ti Tshela makolo de 6 heures à 18 heures. Ah bon? Mama, nyonso ekomi kilo. Okolia nini? Ozoka biso bamanioko ya bololo batiaka na ma na mai. Olia manioko ti monoko ekomi loko meliki nini, nzala na libumu, monoko kaka loka motere. Okokende wapi? Oyo kozwa nguba na kobatama, sokosa biloko ake kosuka po ada adami po tomoni na sécurité kosenga. Mama, nazoyebisa yo, tokoma Tshela, otalinga bobi lipapa change couleur d'abord, moko vert, moko bleu. Bakanga biso na teni encore. Koso kosambisa kozwa mituka fo balata bateni ya misala osima kotie pe pembe po bakangeli nga na tikomoso na te ekata na kuna. Tokomi na mai ya Tshela oyo ayebi ayebisaka na nsima. Tokosoka kote garçon moko akosoka bilamba, nayeba ye te. Abimisa polo moko ya kitoko, soki chemise abaka me na excuse ya tonto zwana chemise. Ah, merci. Nalongola wana na kitsa, nazwa wana nalata. Ntango nakende sikoyo Kabinda na ndenge afana normal oyo nakangisa wana waso, nazongi sikoyo sukola mituka, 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 mbongo emonani. Wana na Kabinda? Na Kabinda, avant nakende Lwanda, nabetaka bambongo moko bekoti omakaki ba 800 900 dollars. Sikoyo nabita nabeta na tour na Kini mpo na yango ka kala. Mama, nabimi Kabinda boye, nazozwa bisi naye na Matadi, kolongwa na Mwanda ti Boma jeep. Osandi mofani bebi ke mosala efu efutaka. Nakomi na boma boye, taxi ti Matadi. Nalai na Matadi boye, lobi nango mama biso express ke biso batiaka TV boye, eza kwa l'esprit de vie ya sika, bapesaka na bagato babule. Osandi ke lokola preso naya Kisasa nde nasanti ke soki otie nzoto na mosala, ekozongi oyo mosema. Soki olandi yo na kobanga bato, kolali nzala na livre nga na misala pamba pamba, epesi nga va valeur. Ntango naye kokoma Kisasa nde nazwaki kaki mama, nateyami mingi na ngola nde natali mosala azobesa te. Et puis retour nanga, ntango nasombaki bilamba to nasombaki na kabango na Mwanda, ntango tomi na Mwanda kote bayambaka tokotaka nzela kozonga Ngola, ntango tokotaka banzela pasi, tozonga na ndenge ya kitubu. Ozo comprendre, mama, nayaka na valise ya bilamba nabi botalela nga, nazokoya nake ntango na frontière ayema bakotaka nde ndenge nini. Ntango nakomi na frontière, natalika o eza nango facile, mama, nafuta ticket pampa direct, nazoka bilamba tu na sundu nabi nao bilamba nyonso na sundola valise mobimba. Naye koremarquer te yanga bakabelanga bilamba bape na kabi va valise. Nzambe asala échange, ayebi mpasi akokisa soni, mpasi akopesa valeur. Esika oyo osambwaki, Nzambe akoki okende kobonga libanda te, akotika kaka wana apesa témoignage na bato. Yango omoni nazola clair mai mama Dorcas, kopo ozosala conseil gratuit, linga okutana nani na nani, kende nzela ata medayi efuta so baza te. 2024 eza année moko contrôle technique, kengela baperte inutile. Soki oyoki nga, sentiment ya pembeni, kabela courage, za na bato bakopesi yo manda longwa na calcul na bato balingaka misala te, balingi kosenga na quartier. Soki okie mosala kotiola wana mpe mosala, mosala eyaka na nzela wana oyo tu babonga balika na humiliation. Sans humiliation, réussite eza te. Napesaka dage mpe nazongela combien de bato ya mbongo bakabi confiance na bato ya balabala, bazwi mbongo koleka bandeko na bango ya famille. Ndeko ya famille akoya kosenga, mais soki eza mpona mosala, akimi. Mvua nazotala oyo bandeko na nga era kosenga na piaka, mais mosala moko eza na famille ya moke, basokelanga motuka to eloko boye, koma kona bango basala baliaka mbongo, bakebenga moto ya libanda. Ntango moto ya libanda koya, atindi akie, atindi akie, azokamba oyo to baza koko bapeti na ngai, yo kutu nakabela te tina mosala napesaka ye na bambongo mike, andi andimaka moto ya confiance ye. Okama alobi akomini awa awa awa, oke libala mpe akokende bapoto, yoka réunion famille, yaya aza motema mabe, alinga bato mosusu banginda biso te. Ere kotinda bino misala, boboyaka. So omalinga na mbongo kosenga calcul ya vie oyo eza basagesse, même l'église bakoteyi te. Tozoluka mapamboli, Nzambe asapesa biso pouvoir. Kokufa eza maboko ya Nzambe. Biyomo oyo osala, okende église te, ayebi yo. Ye kengela banzela eya na bakonami, eya na banzela mosusu mpo réussir faut leka na litio. Sans humiliation, réussite eza te. Mama, nazoki conseil, eya na banzela mosusu koleka omituni mofani, eza na mosusu butu mosusu ofanda volala, ozomituna o ngai yo obanda okanisa basusi makambo akalorata yango te. Oyo abombi liboso elingi nyonso kokanisa, tiaka nde banga confiance, kanga matoi comme aveugle. Aveugle, aveugle so amoni likambo te, azala na soni te. Amoni nini? Ata misumbeli aokana nsima, afungaki miso, ata na nani baba tofiki tina akoyoka matoi eza kuna, miso ne toke vifo koma na niveau. Ozopesa conseil 2024 yango ye bonane yango kokoma nzoto te. Oyo emonani fete, oyo emonani te ebomba. Soki ozwi mbongo moke, obetaka masolo mpa bato ebele te, betelaka bapire ya mosala boyebani ko keba na quartier koto bamona kobima na ntongo, bebetela mwa masolo ya mpasi, bamona mosala nango pa pamba mpe esala kilo nango mosala. Mama, ntango totala babisi, omona yango mutaka babisi quoi, mais comme bakoyaka te, bozala lese, nabeta nike, nasengaka mabonza te. Soki nasisi kotia, nazongaka makolo. Soki obeti omikwati, nakobetela nani? Nga mpo nalingi mosala na nga ekufelaka, ebebelanga moto aponi ye yeye kolo mokili atalaki te. Ochallenger mama, babefuta. Nazopesa bino conseil, babefuta. Lelo mingi bamonaka pamba, baregretter na nzela na nga. Namonaki bato ebele baotravailler na ndenge mabe. Nazoloba, nazokise moto. Namonaki bato babilaki leta, namonaki bato bazoyebisaka kosala boye te, toki boye ndenge ozotela wana. Soko batika bokozwa bambongo ebele. Na biso mpo na bambongo fana koma ata moyibi to nasala commerce. Nazoteya eza volonté, makambo elataka mpo napesaka bato nzela, makambo esi esimba. Tala mbanga na vérité fu efuti nabonga nabonga te devant quatre personnes. Nzambe abike motu ye ye ye. Mais Dorcas, vie eza très compliqué. Nazopesa conseil, kolenga eloko te, eza nde mbanga mindimaka moto akolinganga kolinganga moko aza te. Nani apesa ye faute? Condition soki okuta nango, ndima liaka mbongo na niveau okuti. Moninga akomai na série moko, age ya 30 ans, nazoba no clair, toza na TV. Donc soki otali kobi moto aza likokoto likokoto te, nazozwa te, azalaka clair. Nazotala bapetit mpenza onamoki oyo bapetit na nga koma petit. Soki likopi bina 50 dollar, mama, mpo nazwa 10, moko nazwaka 10 dollar moko be nakosala yango te mpo na change yango. Nazotala ngo kwa likambo ya kokamwa, mama. Ere moko Android na kozwa wana telefone moko bemona nasalaka belanga. Sikoyo telefone ngo nakanga so na charge, puis fo nafungola kolo na Canada. Donc nasombelaka yango scotch oyo asambo bakanga mbongo yango nde sécurité ya telefone. Kote bachargeaka ekufa avant na charge, fo nabimisa pi pile. So pile yango mpe kote nakende kotika, batia na excitation, batia na ndenge ya zemi libumu evi evimba likomasi mayakangama eza te. Pile alata zemi ya 3 mois. Yoka bakangi tiombo mosusu babenge egangaka makelele lokola Android. So na bina na yambo tali tiombo oganga te na mama mokomisi na yamba tiombo na miso ya bato kondima bato elingi ekita. Ah, frère, yo teyaka me fo oza bitumba ya tiombo. Ya solo. Etika telefone yango soki nabenga motu, kotiaka seti te. So nimero mpe eza na seti na kokobengo te, kosete finana ekangama. Soki obianga nimero, soki ezangi seti wana, chance na mobengo. Soki oza na seti na kati, ekoya te. Ata na fini waka 8 6 waka obenga na kati na kozwa taka alobi nzoka nde seti na yo eza te. Mama, nakuta na bacalculs moko tali ko telefone asala nango 4. Mama, mama, obenga seti wapi? Soki nabenga nimero ya seti, funa sala tuna luka de salaka ekabini mpe nalinga te na kabini nabenga esala 30 seconde kaka namoka balenga mbo funa benga tina 59 place apike dese eza. Mama, kaka biselesi fango tuna boni bana mpona otaka miniti na nga ti 58 bona suki awa 59 aye twin tokati. Vraiment. Nazolobela yo. Opasa sikoyo ya décembre, mabala mingi ekufi, ba jeune fille. Mabala mingi okufa te, toa na conjoncture mofu bato bayeba. Mwasi ya malonga, so oza na mobali alingaka yo, okoyeba ndenge apeselaka yo na ndenge akoki na décembre. Attitude na période efunda. So moi moto apesaka apesaka bi eza te, esekisa te. Nazopesa conseil, basi ebele boza na révélation mabala te na mibali ya vie. Je te dis, nalobaka bakokanga yoka. Okimisi mibali ya vie na bino à partir ya tentation mike. Nzambe amema eloko nyonso mpe na likambo malonga fo ya na épreuve. Omwana période oyo Nzambe akausi mobali po atala kondima mobali te me ya yo mwasi. Soki okangi preuve mobali na yo tanto na jamais fait makambo efungata kotio na motema libe libela borata kokota na mitema likolo ya lokoso, borata nzoko likolo ya like likelele. Aza noir sur blanc. Nazolobela yo sérieux, soki oyoki nga base oyo eza 2023, makambo mosusu nazoyebisa bino bato basi lelo bavandi na bakiti ya bokonzi ya mabala, eza révélation. Namona makambo mama lekonga très bien. Libala eza avenir ya modele lokwa voyage. Voyage ti bozokende eza na mokamisa ese kosila mpe échauffe ere bokotelema, eza teke bokomi te ampasi moko yebomamba bokoke bokokende mopepe ayelaka biso azala na chambre nini akenda kokota moko molunge eye boniko oyo bateya yo bonika mabala okende poto, amen, bokozala na mbongo, amen. Biyamba yamba ya kebo bobengama adversaire na kufa kotala bale to na ndenge ya makasi. Keba na kufa obolonga natala bale okesibi tiaka baadversaire bakali mpo munduki elenga sabali ya komona momonamo libala osenga libala makambo eza ebele. Me bokasi ndenge oza na soki oza na mobali kata nazolobelo clair. Bolingo ekomi na niveau moko soki osakani kobele soma pamba na place ya mobali. Base na bolingo kobunga te. Oyo alingi yo omona te. Mama, keba na mobali maloba misato na libala. Nakamwe. Soki aza piaka, maloba mosusu, mwa mbongo moke, maloba mosusu, azwi mwa excédent, maloba mosusu. Faux. Ya solo. Otambaka na mobala caméléon te, chaque couleur va changer. Faux. Mobala caméléon te. Keba. Akomi vert, vert, amoni rouge, rouge, amoni bleu, bleu, akoma na noir o noir. Amatomi na leo danger. Vraiment. Linga mobali aza na couleur moko. Azwa mbongo, azwa te, respectable. Libala ezalaka na respect, botosi. Mobali atanga te, soki te na mwasi moko azala sobasoba te. Soki olingi ye, koma na matoi numéro 1, oyoka mama. Mwasi akomonaka échec na yo ye na kati. Principe na bino mibale, lingaka mingi, yoka madamu na yo ebele koleka bato ya quartier na mpasi. Obani baninga, baninga bapesa makambo akopa mosala mpona masolo ndenge bokenda. Mais likambo etali libala, kolinga bateke libala na bino, bakotaka bino na moninga mosusu mobali. Oyo mobali yango mpe azopesa ma conseil ya libala na mpo kokendaka na ye ba foji. Na kamwe. Naza noir sur blanc. Noir sur blanc. Mama, bamama kala na kamwaka bakolisa biso ndenge nini sa baalliance? Na kamwe. Bapapa kala batangaki makasi te, basalaka bamindele. Ndenge bakolisa biso 13 na basalele na miba basanza mebi ebima. Lelo tozosala bisika malunga. Olingi mwasi, olati alliance, 3 jours kaka, libala makwa mafana. Makambo ezouta wapi? Mobali olingi osala perte ya dépense ya libala, oza infidèle na libala oba obali. Makambo eza bongo. Nazokamba kala mabala bakanga lopango, motema ezala fidèle. Lelo bakanga lopango ya mariage, kende na bacommune, bapromesse na ye minene na mbongo ya mabala. Mais tala mabala nyonso babalana mpe nsima kolela na kolela. Soki mobali abebisi te mwa mwasi, akomona tia na biasi kobisala badépense, kotala en tout cas. Na kamwe likambo yango. Kokamwa. Mwasi oyo abali, bacamarade na ye baye kotala ye, mobali atali, achange mwa mwasi. Sikoyo ekoma bongo mpo ani? Nde eloko tozotuna yango. Moni na te bazo te libala ebebi to mokili ndenge ezokende to nazo comprendre te. Stock ya libala ebandi osila, fo bapompe soso ezo ezonga. Kokamwa. Kokamwa. Vie compliquée. Très compliqué. Oh. Biso moko nde tobebiseli biso biso. Topesi confiance na nyonso ezongi. Toboyi kopesa libala confiance na ndenge ememaka na vie. Ok, nyonso elingi na miso. Libala balingi mwasi ya baaventurier oyo azomeme na vie dire akopesi moke. Mwasi akomikitisa, respect, akolinga te. Olinge te. Mobali alinga mutu mwasi akokasa ataka mobali, mobali, mobali okomatya mutu. Soki oza calme, ozalaka no sérieux, oyo mwasi mabe otosi ye mingi ndenge oyaka to okosela likambo, aza kondima. Soki mobali zo mwasi zo zoba, bango balingi basi bazala na kwa balala, akangi na pantalon kwa soda, akimisi, akimisi moyi moyibi. Balingi bitumba wana. Nazomaka conseil. Ezokota, pasta. Moto abalaki, akokotonga mwasi na bafami. Oh. Ereda ye na mwasi amemi na ndako, okobetela mama, mama moto alinganga. Na kamwe. Mama, natalaka obotina mwasi bana moko, mibale, misato. Likambo na bino mibale fe batama lokola na kitunga sanduku. Okoki jamais kolivraka mwasi no na famille na bino bafoti na ye, akolingamaka te. Akolingama te. Surtout soki danger ekoyi ke yoki avant, bakobenganaka ye na ndako. Na makasi. Mwasi na yo fo bombaka ye, makambo bino mibale esila bino mibale. Koma bozokende bacommune kobala na basecret, mabala boyebi kobomba te. Kobomba te. Yo mpe mosusu obimisi mbongo, osali mariage, oyebi kobomba avenir ya libala, oleli kobala mesa avenir. Na kamwe. Mwasi abali, après troma kende otala bango. Omona papa, lupango eza yo mbe, tosali troma, tozofuta te, akangi porte ya wese mambe awa. Lokola oyembe kutu chance defisanga 10 dollars na kozongisa so papa afuti le 30, le 30. Libala ebalami, esali même pas 3 mois, feti toyaki, tokamwaki. Nakuti masaka mosala malonga, me na fete lokola bino te. Libala kobebisaki biso ezalaki na sango, bokweli nde ndenge nini? Eyebana. Makambo ya lelo oyo. Makambo ya Kaka nabala bamonanga, napesaka libala te. So oza na mbongo, bala, me balaka na avenir ya stock. Camion biso apekende voyage, batalaka carburant eza bokoko mpe komisa camion mwanda mala malamu. Moteur mpe. Mama, moteur oui, vérifiaka tout, mais eloko okomisa camion na voyage, essence. Moteur okozwa mpani, bobongisi ete eke. Essence soki eza ya mame mame, libala okoma terminisi te. Mabala lelo, oweleli kobala, avenir ezotanga mingi. Mama, ezala na mobali azodébrouiller misala, aya na métier, nazozela nzambe afunga baporte koma monene mpe pia lipa. Ki ozala na mobali oyo akanga maboko, asalaka eloko te, ntongo kipokwa abetaka masolo ya vie ya ndoto, masolo kotya oze zelo. Ntango zelo ekoya, mama. Mabe ekoti. Mama. Mabe ekoti. Nasaki bino te. Mibala piaka soki oti azemi na balido na bakabelake na famille. Eh. Soki aza na métier te ntango se meyaka koma kogangela mwasi ondire kaporal na jida. Oh. Malika moke kofinga mwasi na mama bota. Ya solo. Oyo batiaka kanga lupango na ye 100 francs te. Ntango ozonda kofingaka mwasi boye ntango mwasi azokamoka azoregrete me mwana bima te nga. Oh. Mwana kobima na lokoso moko ya ndeko kofinga koko na ye pa pamba. Po bana balobisa baka tata. Po azala ta atondi fasi maka fufu mibale kwa bula reserve abomba ye ye moko. Bana wana. Po bana bayaka na matanga ya famille te. Tellement lokoso eleka azo elongi ya ba voisin koleka na nda na ndako. Azolobela yo. Eza bana mosusu olingi omemeka oza mope basumbe lokola lele wana ya basi kosa kosikwa na mandefu. Ozatike mwana nga nga. Vraiment papa. Nazolobela yango kata wa te. Ezokota pasi. Oyo nakolobela makambo nga na mona. Mama ezali na mwana moko na quartier soki otali ondire nganga fali ya quartier ye ye. Mwana 4 na kupa 9 ans. Oh. Asimba bango lokola poli na judo. Oh. Mwana nini boye makolo ekuba te te sapato fa ganga komisa petere mwana lokola lipa lipapa. Ya solo wana papa. Mwana moke azoketa nzube esazoka. Ya solo. Nzube ezokumbama na lokolo. Oh. Babi mwana feza awuta mbo mboka. Mama bana mboka. Tala mwana naye bayebi koma bandeke nyonso bakende valide. Mama. Mboka ozoseka mama tika. Mboko eza na makambo. Ya solo. Nazobeta yo ba conseil. Oyo nayoki ayoki ayo ayoki. Nga mbote mokile. Okay. Nakola na kwata. Okay. Nalata ba pantalon ba ndeko balata ba sundola. Vraiment. Nazwa ba sapato banga babwaka nga nazwi yango. Vraiment. Na kati na tie ba papier kufi na kefeti na sa na sapato. Olata sapato ozokende ntango kozonga misapi evimbi loko obetaki bana monduki sikoyo ezokisi ba sapato wana. Vraiment pasi. Oyo makambo naloba wana. Ekota pasi. Eh, et puis na feti kasi na ti veste otali nga ondire moto akokata likambo ya famille. Yeah. Nga mwana moke me tala veste bato ya minene mapeke kita boye. Ozali ke koko ya famille. Yeah. Mama makambo nga namona tika. Ekota pasi. Tika. Tala balingaka nzembo ya miziki ya mindele na bina te. Nzembo ya kibokoko nyonso fo batelemisaka. Bakotisaka kokata na babwaka. Oh. Mama modele badala na veste ezali ke moto akala ye. Eh. Banzembo nyonso ya kitweni fo batelemisaka. Wapi ya John? Oh. Banzembo na yo ya Yango oyo. Peye tika. Nga makambo. Oseki? Tala. Nga te nakomi motu boye Nzambe alingi nga. Vraiment. Naleki na banzela kuni. Bakompara nga na mibembe. Oh. Soki nde ya kende tala. Bongo Yesu atikali ndeni. Bamoni nga nazoya balakisa misapi na bato nyonso bakoleka. Oh. Ntango na biakoma kotinda yango nakoma kokuta ye akufaka te. Immobilier. Oyo akei azalaki na litomba. Ye kutu eloko eza te. Mpena wayawaya. Eh, fallait ya kufa. Tozotala kaka papa, Eh. tozosengaka échange. Change. Kaka eh, yo solo makambo oyo mama tika Makambo tika. epasa. Konga azalaki ata na matanga soki toleli toleli tata mwasi kopesaka ti tike. Nano bakundi te yanga tike na ozonga. Vie. Okende wapi? Oyo mokili te. Yango moni kumisaka Nzambe soki okomi ntongo. Vraiment pasteur. Soki oleki na babagala ya championnat te okomona vie esango te. Okay. Mama napesa conseil kobongisa eza kosimba bamilio te. Okay. Soki otali kaka ndenge ozali kozwi mwa 100 francs ozala kima lokola moto atya bamilio na banki. Na kambo. Yango moni chaque vie eza na niveau na yango. Okay. Koraisonnaka na place ya moto mosusu te. Raisonnaka na niveau makambo Nzambe atiela yo. Olingi oumela na vie, linga yo. Comment bato ebele ba papa bazanga mbongo banuna koleka ba patron na mbongo ebele bakufa no noki. Vie eza ko. Mama. Merci beaucoup. Ba- Et Pasteur John Matia Kitoko, tokomi na suka émission. Bolanda biso kaka na KTJ TV News Monde. KTJ na sepeli fort. Donc nasepeli na ndenge moko de orchestre ingénieur. Ingénieur, unité de sénateur. Ceux que ingénieur Chardonnay Tieka. Nitieka umela. Tosi Grâce Sembo. Umela. Na ye moko. Dorcas Ngoma, Tosi Erokano. Ayaka. Et Bogos. Bogos umela. Ok. Eza ensemble mpe mikolo kaka nayebisaki bino cours anglais eza epai ye moko. Waye, ma. Kande lobaki epi ba voyage ya poto ndenge eza wana balingi akomisa mwana kende. Babi partout dans le monde Na monde entier partout. Chaque vendredi samedi 17h30. 17h30. En plus na ba voyage. Voyage olingi mwana kende Mwana kotanga kende libanga kotanga na même mboka. yo moko voyage tout. Donc, Ça va papa qui a eu plus mwana. 44 74 04 01 82 25. Voilà. Voilà. Vraiment, on est ensemble. Tu l'as mis fort vraiment. Oumela, ça va pas mourir. Au classe base. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci na confiance et fidélité au kopesa biso na KTG Culture Africa. Kaka nde eza bino nazalaka toujours wana mpona kopesa bino ba info réel bouti kolanda invité na biso ya mokolo ya lelo oyo bomesana kolanda kuki lokola moi na KTG Culture Africa. Pasteur John Liteya pete nayebi ete bosepeli mingi na bandako na bino place ezwami bino baoyo bakolanda biso na nsima boza wana mpona kolanda mateya ya mokolo ya lelo to decortike baaktualite oyo ezoleka na mboka na biso na mokolo mwa lelo. Napesi baye nyonso bazalaki na nsima ya kamera nabandi bongo na senateur Lutete mwana mokongo ya solosolo pourquoi pas na Chardonnay Tseka na Grace Sembo napesi merci na po aza mopanzi na nga mon confrère chéri Ero Kano oyo abengaka mobali ya mwindu balobi tikala wana kochange te s'abonner massivement bye et à la prochaine ba 2024 malamu ba meilleur ve na babone na biso nyonso bye bye.